vrai frère Ilunga Ilunkamba azali kopé maté busimbaté ministre wa yambo mokambi mbula materi azalaki na mobembo ya mosala na ituka ya Okatanga na butindami wa kumunene wa ikolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azomaki mingi penza oyongumba Lubumbashi kobanda mokolo mwa mosala mine omwazumi na motoba kino yenga omwazumi na libwa sanza ya sambo mobumu yetu zali sima ya kosumbiti na makanisi elongo na bakambi ya ituka ya Okatanga Sivese Ilunga Ilunkamba atambulaki kutala misala ya botongi boye bozali kosalema oituka me masomana mazali kosalema mpona bakambi mbula matari bamikotisa mpenza kotia kimya pamba te ezali na ntina mingi pote bakambi bituka basala mosala bo elongo bani se omobembo wa ye oituka ya Okatanga Sivese Ilunga Ilunkamba azalaki na masolo na babotama ya ituka baye babika kakuna se na kozaka ya ye ya mosangisi mpona kobatalisa te azali na makanisi ya kotia baimboka na makoki ya kobika elongo Moyi Congo démocratique inso azali na makoki ya kovanda bifai biso ye asepeli bisika wapi amonite akobika malamu na mboka yango elakisite moto na moto akotala makoki maye mapesa melie pe mbula matari asengeli kosala mosala eye epesa melie Si na kazaka ya musangisi Sivese Ilunga Ilunkamba ministre wa yambo mukambi mbula matari ayambaki mukulu mwa musala mine omwatuku mibale na misato sanza ya sambo mubumu ye sima ya mubembo oituka ya Okatanga busimbate azaraki na masolo na bayilisanga adok e ya bingami 26 ezali bongo bakeli mibeko tuku mibale na motoba bauta obituka ya ekolo Congo démocratique Bayi adok bazali kati na bakeli mibeko kama mitano bazali kosala mingi mpenza mpona koluka bolamu obituka na kolande obozindo mpenza lisangani ye adok ekambimaki na mokili mibeko irati ya Gracien ya Santo Toma omasolo mabango basumbitinaki mambi mabituka kolandisa makobika ya bato pe bokengi lulenge ezali kosalema mikolomie Il a été question de pouvoir aborder les divers Masolo maye matalaki mambi mabituka mingi penza bokengi mpemba mbi mamisolo oyekolo ezali libaku eyeko pesa biso makoki ya kotalisa na bayimbuka bayibaponaki biso pamba te tozali kosala elongo na mbula matari et le gouvernement congolais Mokolo mwa mosala mibale omwatuku mibale na yoko sanza eye tozali ya sambo bayimbula matari bayebatali mingi mambi mankita ya ekolo yoko likambo liye ezali kopesa nkokoso kasi elika ezali na kotala te mambi mabanga matalo mazali kotambola malamu likita liye likambimaki na Sivese Ilunga Ilunkamba ministre wa yambo wa mbula matari Les efforts fourni par le gouvernement. Mbula matari a sali maso elongo na ndako ya bobumbi misolo ya ekolo Congo démocratique na mpo etali kopesa makasi na misolo ya mboka kotele misabo kwe na yango liboso ya misolo ya bapaya. Atako evandi na ino te kasi tozali kokoba kolikia na kosala makasi na kolandela mambima ye na mabungisi ya kozongisa misolo ya dolar ezwa milibanda ya mboka kozonga ekolo mpona kopesa makoki na nkita ya mboka. La matari abongoli lolenge ya kosala na komatisa makasi na mosala. Assidûment. Mokolo mwa mosala mitano eleki Sivese Ilunga Ilunkamba azalaki na likita ya bumu misano ya mbula matari na bokambami bwa kumu monene Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.